Tena bala nino se ato komi wapi epenge fofana bo comprendre quand même voix pour la micho tout ça il a des voix. Mais là il faut relenger la voix. Je ne sais pas quoi être à langa nzembo. Oya mutuya eza mungongo. Yango e moko tu bebi sa maloba na bapamba pamba te pwani bato bazo se la voix oyo na télévision. Na loba ino mino kiano o eza espace tolobe la élection tolobe la campagne. Tolobe la stratégie ni candidat na candidat azanango pe moment o nde tokoy ba sko ba porte parole banani o bazobe la ba leader na bango tango za leader moment pe ango ya opesa pe molobeli na o valeur nai ko tindika na ba media pe place o nde na mito ba lobeli ba panzi sango ba porte parole ba to ba lobela ba kingani ngonga ngo akolika na ba media lelo nazana candidat na plateau te. Mais nazana molobeli nazana mutu o amitié angé moment o ba angé eza passi ba moment o ba wanga na kabatu mais il faut féliciter bato ba zone di makoli kana batando ike kola ki sa ba position na bango et ça linga passi ya wana présence ya Moïse Katumbi na Sankuru ça dit Moïse Ndenga mbibenga ka citoyen congolais. Mais le gola ya zo chance ya koza na ba chaussures na ba basket. Mais akega na sankou ko finga batu balati ba mapapa. Nai atake notable ya Sankuru e pengé Fofana. Regrena nga eza comme na candidat président de la République ko kende na province ya Lumumba. Province ya général Olenga. Province ya général Tchatchi. Province ya Cheribe Okende ko crache si sa Sankuru ya koloba na ba jeune ki abo tombola ba mapapa tango to jamuli na moni ba bana bana Sankuru sapato te kagaba mapapa koloba mapapa. Ya yambo po na ebi village natal na ete. Na ebi territoire na ete. Na ena tu na pe, Shebango, ma pa pelata magate. Po ena mona koma Moïse Katumbi a inaugure Babiloko a tonge liba na Sankuru avant koma président de la République. Koma président a Mazembe. Koma ancien gouverneur. Koma président a parti a assemble. Nini a sale liba Sankuru o lelo a kosenga bango ba voa. Toba anye asala ki pemena Joseph Kabila. Eloko nini asala na Sankuru. Atonga stadi. Azan ekipe loko la Mazembe. Me yako krashe si jenes. Nga ina sepeli na ngote. Botombo la bama papa. Bama papa ete yata ma Lubumbashite. Na likasite. Poga na ebi province na ete. Na ebi village na ete. To territoire na ete. Nga ina tuna. Ma bama papa kuni la yata magate. Sotan ba tomboli ba ma papa, o pesa o kombe de chaussures, kombe de basket. Na plateau, na zana mupaya nangai, o ebo ebi bien, mais na minute yo aza mupaya. Hier ko se présenté, na casquette nini o a yena to komi wapi. Men ngai na ebi e ki aza grand notable ya funa. So ki o lingi ba eba o na makala, na bumbu, na selembao, na bandal. Et Sengeli, ba notable, ne va présenter yo. Lolenge Moïse Katumbi tango akiti na Sankuru. Et Sengeli, ba notable ya Sankuru. Ba notable ya Lodja, neti ba biso. Ba notable ya Watambolo. Ba présenter yo. Nazo yamba. Moko. O alobi ke ye. Andimi Laura Batumona. O abengami na kombo ya Jatabao. Le grand zoi. Oh, so oza mobalite, oko sa la face nan zoi te. So wa moni Laura Batumon, on moni nzoi. So wa moni nzoi, on moni miel. So wa liye poison, il faut luka miel. So ki nzo teza biente, il faut luka miel. So wa linge ata pon reza la ngebu ngebu, il faut tchata moi miel na mafuta. Miel angonde nani, Laura Batumon. Lelo, mwana mboka, wa bengami na kombo, papa na biso, cordon, vuzu. Notable Yafuna, o aponi Laura Batumon, comme un bébé,
oyo asomi mamikolo yi. Toko yoka na munoko na yi. Na mituna na ngayi. Pourquoi ye aponi lora batumona? Akoye bisabiso. Pe lora batumona o aza kandida na funa kome depite national. Boyebi ke makala kuto akanga ango deja. Kiko se depite provesyo koloba kuto te paske abimakasha ki ane na makala. Sko ya tu o pe akeyi na niveau national. Mais na niveau présidentiel, Azo Simba numéro 20. Notable. Bonjour. Bonjour Ndeko Fofana. Na sepele mingi na présentation na yo ya moto na ngai Laurent Batumona onga na bengaka le grand Tiatabao. Merci vraiment na ndenge outu ko présenter hier. Pona nini ngai na dina soutenir ou na zali ko soutenir Laurent Batumona Kandi. Nazali bongo ko soutenir Laurent Batumona Kandi po ye azana souci. Fati Beton asala deuxième mandat. Na minute yo sa di yo Laurent Batumona ou rien. Laurent Batumona ou rien. Po na nini? Po na moni ba œuvre ya Laurent Batumona. Laurent Batumona asali misala ebele. Laurent Batumona eloka liboso azalaka mokonzi na DGI. Jamais okoyoka mbongo ebungi na DGI Laurent Batumona asimbaka mbongo ya l'état te. Laurent Batumona aleki na DGDP. Jamais okoyoka Laurent Batumona asimbi mbongo ya l'état. Ye moko alobaka mbongo ya l'état moyibite na biloko wana ndenge na soutenir Laurent Batumona. Lelo na bato ba yebi na funa. Soko lingoza la kandida na funa. Soko lingi ba tambi so na funa. Foko ye baba notable. Biso ba vleja to yebi yango. Po notable nda la kisara oba nzela. Notable nda la kisara oba itinere. Me lelo. Na bato no so baso landa yo. Lora ba tumona tomona ka ba pano. Ba evre na ye elobaka. Me eloko nini oyo o deside kotika tout le monde. Pe kondima kotia age na yo, sagesse na yo anje, ya ko souteni Laurent Batumona Diatabao. Le grand joy. E loko liboso na lobi boy. Nazo soutenir le grand joy. Le grand Diatabao. Laurent Batumona pona eloko eta tellement belé. Mais na ko kotanga Laurent Batumona eloko liboso na lina kabola on a deux parties. Na ko parler na Laurent Batumona en tant que député national et puis na ko parler na Laurent Batumona en tant que député provincial. Na ko répondre na question na deux volets. Na keli boso pourquoi na zo soutenir Laurent Batumona comme député national. Na yebisi tout d'abord bana ya funa. Tango zo kena une tala Laurent Batumona Kandi numéro 167. Simba numéro wana 167. Pona numéro wana pona nini? Pona numéro wana parce que ngai na soutenir yé parce que Laurent Batumona et lokwa liboso ezali nini? Laurent Batumona amona ki passe ya batu ya funa. Na funa passe ezala ki nini? Elenge sa ezala ki nzela moko e kufa. Mais Laurent Batumona alandi Fati Beton partout pona ko senga na Fati Beton a asfalté nzelo to bengi bongo elengesa lelo yo elengesa kolongwa batu ya ngiringiri batu ya kalamu batu ya bumbu batu ya selembau batu ya makala baza kolongwa facilement a partir ya ngunza bazo ko atteindre bypass na niveau ya mongafula grâce ya intervention ya Laurent Batumona et pa ya Fati Beton. Et loko na nde na lubike tango na moni ba mapango nyoso ya koto na tangi wana et ju valeur ba mapango na koteka mena lenge sa na 2000 3000 5000 10000 dollars mais grâce ya asfalto ba sali wana lelo yo nzela wana ba mapango ko mena ba valeur ya ba 50000 dollars 100000 dollars même 200000 dollars grâce ya intervention ya Laurent Batumona et pa ya Fati Beton. Laurent Batumona asuki wana te atali susu balabala moko to benge kuna Luanza elongwe kuna ti ezwi ki kwite eke kobimati na lemba basali na po ya Luanza
Bon, wana basali, c'est grâce à l'intervention ya Laurent Batumona et pas ya président Fatshi. Yangwana na sengi na bana ya Funa na tangi bino lokola Kalamu, Makala, Selembao, Bumbu, Bandal, Ngiringiri, Kasavubu, Kalamu. Na sengi na bino tango keko sala maponami, tala numéro 167. Ezali bongo Laurent Batumona pona nini? Po botala misala déjà oyo asali pona parti otobengi bongo Funa. Bana Funa bosala RRT candidat na bino azakaka moko Laurent Batumona. Merci nina rappeler Batumona muke tozali na moment ya COVID. Laurent Batumona koluka na polémique kozwa eta Laurent Batumona za nani quelqu'un on a politique à Congo asali trop passage na yena DGI apesa ba jeune misala pe bato ba futema ba salaire ya malonga pe a augmenta mbongo wa l'état mbongo imataka passage na yi kombe tikala na tango ya COVID. Je me rappelle c'est la première fois na ba citerne ya ba gel main na ba ndolo wa na ba citerne ya ta ba bouteille wa tango vende poso mba penda ba alcool o penda vende za ki problème mais lo ba tuma cha ba citerne o yé o sopi na maboko ndengo lingi na ba photo na yi ba tonneau à plastique ya defete à maboko. Laurent Batumona depuis Etienne Tshisekedi a koufi. Ba Laurent Batumona baza bato bazo tambola na mwana Etienne Tshisekedi o loza chef de l'État jamais a trahira, jamais aura eu ka sali déclaration aza toujours derrière président Félix. Jamais le kina télévision ka critiqué. So ki oza na image, le roi télévision za radio, tali sabiso. D'abord place ni le recoute ka Laurent Batumona azo sa déclaration. Mais ba œuvre naye ndezoloba. So ki mutu o ayo ki mot d'ordre ya notable. Ya Funa. Eza bien ko tia ba affiche, eza bien ko ata ba polo, mais candidat na yo avant comme député a salé la bato nini. Yo casque qui concerne honorable Laurent Batumona. Na niveau national, Laurent Batumona na lobi na bino azali bongo numéro 167. Yo mutolingi yo bonga na Funa. Ndenge bakosa kabiso ke député musala na yeza kaka ko sala mibeko pe ko contrôler l'exécutif. Mais na lobi boye député azali pe moto. Tango azana moyen, il faut sali sa ba électeur na ye. Ezali lokola Laurent Batumona atika ka jamais ben lecteur na ye na passe ya zalaka simple azalaka simple mili akisakate obenge na telephone okozwaye azalaka na ba intervention ya pamba pamba te. Laurent Batumona tambulaka na police te, il est seul wana tozali bongo na députation nationale. Laurent Batumona atipe lisusu na députation provinciale boyebi ke makala ezali bongo fief ya Laurent Batumona akoli kuna makamula ye nyoso vina ye mobimba eleki bongo na makala nazo senga na bana ya makala komini ya makala tango koti epayo kende ko voter tala numero ya Laurent Batumona ezali bongo numero 12 na niveau provincial. Na niveau provincial pointé numero 12 pona nini o pointé numero 12 parce que Laurent Batumona a désenclavé commune ya makala. Commune à Makala, Zaki pour la Lobata na miso batuke na vendre na Makala soni. Mais grâce à Laurent Batumona aujourd'hui moi na Makala azana courage ya kolobake na vendre na Makala. Laurent Batumona na bana Makala boye bibilo ka uto sala kuna Laurent Batumona kamati ba fimer o ba ko tambola tambola na Makala kuna atiba kuna ba école ya menene ya ba formation lokola na yele pepe. Laurent Batumona a part wana abongisi ba école kuna na makala abongisi babiloko lokola ba pont kuna na makala. Laurent Batumona atali ba église catholique oyeza na makala mwa ba problème ke Laurent Batumona a résoudre ba problème wana. Laurent Batumona atiba na ya makala na misala na kotanga ba compagnie pa ya tiba tute mais souci na ye soka la mukina tongo souci na ye liboso bana ya commune ya makala na sengi na bana commune ya makala bosala RRT au comité bosso ya il na yo tala numéro 12 ezali bongo Laurent
batumona diataba ou autobenga ka les grands zoy. Et ça l'a bien tant que je suis aussi numéro 20 Fachi Beton. Mais présent depuis encore comme député provincial T, alors comme député national T, tant que yo lingi penda mandat à chef de l'État et Kende Liboso, bon pour ne pas ma député va quoi accompagner pour vision na e. Yango la lingi na talisa yo. Avant Laura Batumona comme ministre, a comme conseiller chef de l'État, a comme député, oh le bazo 5 abino ba voix, oh bazo pesa bino ba numéro. Bote ananou image. A ça la canini d'abord. Est-ce qu'il y a un souci dans la population à Founa? Est-ce qu'il y a un souci dans la population à Makala, toi à Bumbu, toi à Selimbao? Le corps à télévision et à radio T. Boland. Merci, papa pasteur Longonia. Amen. Et papa pasteur Longonia. Oh non, on va se couper, on va se couper, on va se couper, on va se couper, on va se couper. Et c'est le test. Parce qu'il y a une vieille, il se voit dans ma carabine. On est dans ma carabine, on est ici, dimanche passé, à mon acquis, invitation. Papa Gabibe a eu 5 milliards, il a mon père. Il a un salaki, nous autres, il y en a qui m'ont bouqué. Oui, bon, on est les capricornes. Il a eu comme avec 5 milliards, les lois ont fait sa pesquise. Il y a eu des années, les gros marinais partout. Ceux qui ont fait ça, ils ont fait ça. C'est la seule chose. Papa, Parce que nous avons 26 provinces du Congo.
Monique, est-ce bien collé à l'osona pondu, qui a collé à Misuni, na fufu, ton aloso, na mbuntor qui a asa aventurier. Botali ba image à l'oraba tout le monde. D'abord l'oraba tout le monde a joué représenté Nzoi. Nzoi est miel. Yo moto botami na Kishasa. Tuna maman na yo, miel et joie kanini na nzoto ya mutu. Miel et joie canini na bomo yamutu. So moto ba bengi Nzoi. Sikolo. Lokola ya malamu ewume la gate. Banafuna. Ba retenir nini. Ya komone ya bango papa. Ya bango notable. Aleki na television. Pona kobele la bango. Eloka, ta la kamera. Eloka suka na zoye. Sa tout d'abord ba na makala. Candidat numéro 12, Laurent Batumona, a kundi bibembe na makala. Moutou a koufi na makala, soki bate. Oye, za moussana, ete me, kome mawata ke mouton zamba pamboli, a kome na kole la batute. Koloba, oh, moussala ya depite te, te anwa zala ba moyen, soka yoki na makala, moutou a koufi li moutou, Laurent Batumona a koutinda $1,000, eloko pamba, ba kunda moutou, ba sala makamu nyon se tali, ebembe. Yangwana na lobi boye, bana ya funa, numéro na bino ezali bongo 167. 167 ezali bongo numéro ya Laurent Batumona. Funa ezali nini? Ezali bongo totangi kalamu, totangi bondal, totangi ngiringiri, totangi kasavubu, tozui bumbu, tozui makala, tozui selembao. Bo vote Laurent Batumona abima le grand teli. Azala le grand teli parce que grand teli ekopé ça. Fachi Beton, makasi, ya kupesa lora batumo na meme poste ya premier ministre. Susi nanga ele, ya suka na zana ngo, yango wana. Merci, eloko wa malamu, eume la rate, lele zari journée internationale ya bendikape. Bendikape bazana mwa makoki, oyake, ale, na baninga, yango me matalite ya oyu, pasteur Claude Kabundo, ale sate ya ki, partage le pain. Mais lelo mwana mboka Eliezer Tamwi, a passé journée na ina bendikape, Ameni bango na restaurant o ebengami na kombo ya Alda o bendika pe muso ate makali banda basenga ka bato ba kolia lelo bazaki quand même honoré na elu na bango atake ya journée na bango bendika pe nyoso o bazaki présent vraiment atana ko kota lola bato tu bakota ka lola ti na bato bazalaka présent pesant bato bazwaka ba ko partager le ko la télévision eza radio te boko na numéro 40 Le lingue a partagé na bendikapé pour la journée na bango. Dans le souci de venir en aide à la population vulnérable, l'honorable Eliezer Tambwe est supposé donner sourire à sa base. Idéologie Eliezerisme. Yo no lo voy a hacer más que yo. Ahora voy a hacer un buen.
Merci. Ya ko retenir que o azamo na funa tala député nini o ko voter pour déjà notable la bino alobi. O azana district ya Lukunga tala député nini o ko voter ne la moni be handicapé alobi que non o abiso eza ndekueleze pour abandaka partir andako. Yo motoza na district ya Chang ya Mwamba o ko voter nani na moni na mwamba alobi que non o gise kabuya mona buti. Na Lukunga la lobby honorable Eliezer numéro 40. Na Funa Laura Batumona Jatabao Nzoi Swabango. Est-ce que tu kosi? Awande to suki si elema. Mais mon amour que Eliezer abandaka parti andak. Ayi o suki sana bango Nalda. Indika pepe a komi mutu. Bato bakanga kabandoki. Mais lelo ba koti pe Nalda ba servir bango. Likambo ko kamwa. Ya solo to lokuta. Manisa Kembolo, merci muta sungi biso na machine. Merci na mona mboka notable ya Funa. O azana matoya koyoka ayoka. Me bana Funa o abinonde Laura Batumon. Jata bao le grand joy. Le grand joy swabango. Système ezani karabui. Merci.